Mbote, mbote, mbote na balandi nyonso ya La Grande Découverte. J'espère boza bien, bandeko. Bokoto, bolike, bopartage ka nde tosenga bino, hein. Voilà, bandeko na ngai, lelo vraiment toyeli dossier ya procès ya Gauthier na Fally Ipupa, oyo aza le king, moto na makambo. Bandeko, lelo ezalaki jour ya procès ya Fally Ipupa na Gauthier Sey. Eloko elekeli biso, tokóma na procès kuna, Gauthier bapreuve eza su te. Or Gauthier abosani ke alekai na bosolo na politike, asiraki bana Congo, asiraki bana monde entier ke ye aza na bapreuve. Mais eloko elekeli biso, bapreuve nyonso oyo atielaki monoko eza te. Ekomi asenga batikela ye 2 semaines. 2 semaines ndenge nini? Yo olobaki oza na bapreuve nyonso, sikoyo bakotikela osu 2 semaines ndenge nini? Wana ozokima o nini? Bandeko na nga, bino mo boloba nano, mpo na nini Congolais alingi kosakanela motu ntina niveau oyo? Fally Ipupa azomérite barespect ata ata eza ka juste mpona mosala na ye asalaka, azomérite barespect, bandeko na ngai. Mais komona vraiment Gauthier asakani na ye na bana monde entier, asakani na ye na bapapa mikolo, bamama mikolo, mpona koya kokosa bato ke ye aza na bapreuve par rapport ya makambo oyo ayaki koloba. Disque d'or eza ya lokuta, oui, toaccepte, mais yela biso bapreuve. Likolo nango bapreuve eza te, la famille. Alors Gauthier, bapreuve eke wapi? E likolo nango, eloko susu ekamwisi bato na procès wana, la famille, baavocat ya Gauthier, parmi baavocat wana eza na baavocat mosusu baza wana, baa baavocat ya Ferre Gola. Toboyi na biso te, bandeko na ngai, avocat aza lokola toloba docteur. Docteur ayambaka maladi nyonso. Docteur wana akozala docteur oyo ayambaka président, par exemple Fatshi, akoyamba mpe président Joseph, akoyamba. Donc edépendaka ndenge moko mpe baavocat. Baavocat baza kokoa badocteur, baavocat baa bakoa baprofesseur. Ane oyo akotangisa mwana na nga, ane wana akotangisa mwana na yo, ane. Donc c'est ça, eza ça dépend ya baka ndenge eyaka. Toboyi te, peut-être Gauthier azwi na ye avocat wana na idée ya Ferre Gola te, mais un mosusu ye mpe amoni kaka aza avocat moko bien, azwi ye. Toboyi na biso te, ezalaka. Mais eloko makasi susu elekeli biso, komona Trésor Kongolo oyo azali directeur marketing ya Ferre Gola azalaki wana présent. Toyebi Trésor Kongolo aza nani na ekipe, na groupe ya Jet Set ya Ferre Gola. Azalaki wana ye kosala nini wana? Vraiment eza kaka question, parce que biso vraiment toyebi mpenza bien te. Gauthier aza na bato apparemment oyo bazosoutenir ye, oyo bazoappuyer ye na makambo oyo ayelaki biso na tele. Mais eza problème te, biso deya toyebi ke bawario na bagaulois bayokanaka te. Wana vraiment tout le monde le sait, toyebi yango. Mais nde bayokanaka te wana, pourquoi kaka bato ya Ferre baya na procès wana? Parce que biso nyonso toyebi ennemi, place ennemi no aza okende te. Loba ezala un mosu mariage, babengisaki oyo, babengisaki oyo na bandenge na ye, mais neti baprocès bongo ya osani mpo biso na bino tolobana te. Alors Trésor Kongolo na équipe ne momba bamifundi déjà ke bango mpe baza na nsima ya Gauthier. Apparemment bamifundi déjà, mais Gauthier yeka na bapreuve. Mais Gauthier jusque là bapreuve eza te. Mais or ntango alekaki émission, abimisa ye bapapier. Alobaki bapreuve nyonso aza nango, donc asimaki vraiment aza na bapreuve. Bandeko, communauté congolaise, tokenda un peu trop loin na bamakambo mosusu. Soki bomoni Fally Ipupa atelemaki, ake kofunda ti ake kofunda bongo na parquet, c'est que Fally Ipupa amiyebi ke makambo na ye oyo asalaka, miziki na ye abetaka, badisque d'or na ye eza ya solo. Parce que soki ezalaki ya solo to, Fally alinga alekisa ngo na passé simple, mpo ndenge baoke kosamba bongo, je crois bien juge aosenga Gautier bapreuve, aosenga mpe Fally bapreuve. E Fally aza sûr na oyo azosala. Gautier mpe lokola ye amonaki azalaki sûr, yango asimaki na TV. Mais kokamwa, 2 semaines mpe eza ebele. Bapreuve yango eza ndenge nini oyo? Parce que ye ntango alekaki na tele, alobaki déjà ke bapreuve ezali etu etu, nazobimisa yango, soki bolingi nabimisa yango, naza nango vraiment. Même na prison wana okokobengabenga e bapreuve namoni, natiaki yango place boye, boyelanga. Veut dire ke Gautier aza na ye na bapreuve te, mais biso mpe tokende yango kati na suka. Tozela nde bapreuve Gautier, tozozela nde bapreuve pa Gautier. E justice na biso congolais, s'il vous plaît, toyebi ke bokosala mosala bien, toyebi ke bokosala mosala bien, parce que koyoka deya baavocat ya Gautier, ozomona ke bamaloba na bango eza vraiment clair clair te. Mais de toute façon, toyebi ke justice congolais akosala mosala na ye comme il faut, aolinga oyokisa masoni te, parce que procès oyo eza ke monde entier bazozela, miso na biso nyonso eza kaka libanda, eza kaka na kati ya procès wana. Il y a un moment, faut korespectaka bato. Fally aza parfait te, aza na ye parfait te, mais aza na mwa makambo ne ya bien. Miziki na ye likolo nango bozobundisa ye, moto nyonso azobundisa Fally, bajournaliste, bamusicien, bapoliticien, mais likolo nango azomata se komata. Bandeko nanga, bokotika na bino te. Likolo nango Fally yango azomata kaka, azopambwama kaka. Botikaka kobundisa mwana bato, tala ndenge azomata se komata. Sikoyo Gautier, omoni ndenge okondi. Gautier avandi kaka soki 2 jours, 3 jours. Bandeko nanga, botala ndenge akondi, nzoto nyonso ekei. Soki eza na bato oyo batindaki Gautier, balali bapongi na bandako na bango à l'aise, mais yo oke kolala place ya pasi, prison. Place ya esengo ezalaka te, la famille. Na prison ezalaka toujours place ya pasi. Ata nde omoni Vital Kamerhe akota prison wana, excusez, Gautier aleki Vital Kamerhe na mbongo te, mais azalaki kaka place ya pasi. Prison eza place esengo te, bandeko na nga. Botuna ba Jean Pierre Bemba, azalaka prisonnier ya poto, kutu ezalaka elengi, mais eza kaka place ya pasi. Donc veut dire ke Gautier olalaki place ya pasi. E bato basoutenaki yo, bato batindaki osala boye, tokozala nsima no, balali na bango na bandako na bango, bazolia na bango à l'aise, bazomela na bango à l'aise. Mais yo oke kokutana, okesangana na bato moko oyo kutu e mosusu na vie na yo okosangana na bango te, mais grâce kaka mpo ya nini? Olobi bilobaloba. Même Bible eloba, avant toloba, tobalolaka lolemo na biso sept fois. Gautier abaloli lolemo sept fois te, bandeko na nga. Gautier aye kaka na TV, pio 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 pio. Gautier ayaka après makambo ya francophonie. Fally, bobundisi Fally na francophonie. Fally ye wana, francophonie eyambaki ye, amoni moyen te, ye moko sans babengana ye, alâcher. Mais likolo nango bozolandela ye kaka. E maintenant, soki sikoyo boye ocomprendre ke eza ya lokuta, badisque d'or wana ya bino ezala nini, à part koseka? Mpo ye déjà alia mpe mbongo likolo nango. Ya bino sikoyo ezala nini? Ye déjà tokumisa ye ke azwa yango, mais sikoyo après, Congolais, tika motema mabe, motema mabe efutaka te. Gautier, okondi e. Soki mpo oza na mwasi na bana, otiki mwasi no na bana na ndako, opesi mwasi no mpasi na famille na yo, okondi. Me totika yo te. Yoke elwa badocuments, yoke kozwa bapreuves. Yaka na bapreuves, Gautier, yaka na bapreuves. Nga kuna kamwe ekomisi mambo ya 2 semaines. Yo olobaki oza nango ti wasimaki mpena ke yo oza nango. Sikoyo otie wapi, Gautier? Ah, faut arrêter motema mabe, efutaka te. Mais de toute façon, toza nao kaka, biso tozela bapreuves. À bon entendeur, salut.